Hello la famille, bonjour, bonsoir, j'espère que boza bien bino nyonso eza nga mama Mado, mama na bino leki na bino mwana na bino. Ah, sikoyo eza butu baya na nga. Tika nalakisa bino heure 23h, oh, wana eza ba video. 23h38. Video ya lelo nalingi kana nalakisa bino ndenge nasalelaka mobali na nga biloko na ye ya kozwa na mosala. Po soki azwi biloko ya kolia te akoyoka nzala. Sikoyo nabandaki kaka kofanda na nalobi ke te heure ekei mais nazalaki deja nabongisaki biloko oyo natieli ye na ka mwa container oyo po alia na mabenye te benye eza beni benye Naza nango te nalobi ke esengeli ka nasalela ye mwa nani biloko mosusu mpe naza ata na biloko mosusu te bobosana te awa eza epai nga te sikoyo naza na mwa manioc na nga nakosala yango ka simple nakotyela ye na nini nayebi te totala Manioc na nga natia yango awa eh, koloba mingi te yaya bayaya nasi nasokolaki masani na nga ya sikoyo uh, nini o nzambe na nga bozoloba mingi ke nini mpo na monoko na nga bayaya nzambe bolinga nga ka ndenge nazaleli mpo nzambe nde akeli nga boye soki bobandi ko eh, kokritike nga me nakokomprendre monoko mpe elekisi mikolo oyo monoko na ngai elekisi zambe bokomprendre nga e eh, baye tosala yango ndenge nini zambe nayebi te Choma ni mwelela ni matala bwalu mujini matala me eh alingaka mpe kozwa biloko ebele na mosala te ngai nde naforsaka ye ya me nayebi te nakosalela ye ka moke mpo ngai naolia mingi lisusu te ngai na mobali na ngai ngai nde naliaka mingi me mikolo oyo naza, naza na baapeti ya kolia lisusu te bato nyonso bazali kobina ngoma ebeti taka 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 mama mado azwisaki motema ya mboka mobimba nzoto epalangani mikuwa ekangani ritme ya ndombolo ye asi alali na ye mpe na mwana na biso balali sikoyo ntango na Mama madoza biloko te biloko ya nakoteka lelo nga na butu eh, na pokwa butu te na pokwa nga naliaki nani oyo oyo ezalaka simple totiaka kaka maa moto eza deja biloko eh, ba, ba mix mix yango sikoyo natie kaka maa moto nafiniki yango pendant 5 minutes sikoyo ekobela ebeli nango na naliaki mpe natondaki mikolo naolia mingi te ezalaki awa me nalie etikali awa natondi sikoyo nalongola ebandi kotoka eza nani oyo eza ba spaghetti na mwa nyama na banani deja biloko ebele ya kosala na video oyo te merci mpo na temps na yo mpo na kolakisa temps na yo ya kotala nga nzambe apambola yo nzambe apambola bino nalingi bino mingi merci à tous na nanga nzambe apambola bino ciao bye.